Allô, j'espère que vous allez bien. Bonjour, bonjour, bonsoir. Dorcas Bolokoko, et vous allez bien, voilà. Bon, mais ça, ngai, na bino muke muke na bimi, muke muke na koti, voilà, ezalaka bongo. Merci mingi na bandeko nyonso boza branché, merci mingi na bato nyonso bozotala ngai, o bozo partager vidéo na nga et à chaque fois que bozomona vidéo na nga bozo liker, bozo commenter, en tout cas boza ebele na monde, surtout les Abakouk, le Gaulois, je vous aime. Que Dieu vous bénisse et que Dieu vous garde. En tout cas, mingi oloba na bino eza te. Nzambe apambolelanga bino nyonso, babacook nyonso ya monde entier. Nzambe amonelanga bino et surtout, pourquoi pas, Nzambe amona mpe SB officiel, la maman de tous les Abakouk, mwasi Nzambe, mwasi asalaka fierté ya cinéma congolaise, mwasi oyo atombolaka mpenza bendele ya mboka na biso libanda. Lelo soki mpenza bafilm eza kotekama, soki balobi basite bafilm oyo eza kosala rage na monde e na cinéma, bakozwa cinéma, bakozwa Sila Bisalu mpo ye nde makambo. Merci mingi na bato tu oyo bolandaki Justice de Dieu. Justice de Dieu, film écrit par Michou Mbembele. Bravo à toi Michou, très belle histoire. Veut dire que tozwi baconseil na kati ya film wana, to retenir quelque chose na kati ya film wana. Film wana eteyi biso. En tout cas, il faut pas kojalouser mutu, surtout azali propre sœur na yo. Tala, Grâce ajalousaki Michou et voilà résultat ya Grâce. Mpona Grâce, amonake ami na ye azwa libala wana, me ndeko na ye te. Vraiment, eza méchanceté yango nde tozomona. Omoni Justice de Dieu oyo, je vous dis franchement, eya makambo esalama na théâtre. Donc bato baoboya Sila oyo azali congolaise lokola bango, ndeko na bango, baopréféré batombola mutu mosusu. C'est grave. En tout cas, Justice de Dieu ekocontinue kaka kosala na ngambu ya Sila. Merci na bato bokonsomaki, botolemba te, parce que jusque là nayesaki bino ke film ekomi non même pas na 500 000. Tosala effort, bafilm na biso ekóma même na ba 500 000. Bandeko na nga, toza ebele. Abakouk, Abakouk, toza ebele, toza vraiment ebele, mais tozotravaille mokie. Botikelaka kaka biso bacharge te. Biso bato toyaka kolobela Sila te, na bino mpe il faut botravaille. Bino tu boza na kati, donc il faut totravaille biso nyonso elongo, cher ami les Abakouk, hein? En tout cas, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde. Nzambe apambolelanga bino nyonso bisika bozwami. Nzambe amonelanga bino, parce que grâce na bino chaîne yango eza komata. Grâce na bino, Nzambe azotia loboko. Grâce na bino, makambo tututu kitoko. Je vous aime, cher ami les Abakouk. Nalingaka bino ya trop, hein, ya mingi, ya trop, ya mingi. Voilà, donc tozocontinue toujours. En tout cas, bandeko na ngai, Dorcas Bolokoko, nazolinga kosala baémission te et mais si ye aparle, nayebisaki bino ke soki eza na mwa makambo ya koloba, il faut naye koloba, na koya koloba, na kovanda kimia te. E mwa moke faut kopesela bandeko. Nalandi, nayebi te naloba ndeni. Nzambe alola, oyebi na vie, soki ovandi, moto atumboli yo te, ozangi actualité, ozangi argument, oyeni oka dans le vide kofinga motu. Même bato baotala, baoyoka, bato baoseka yo. Même bato batindaka yo finga bato, baoseka, baoba: "Ah, Sila pasali elo te." Ka ye mo alali mama nde ofinga Sila dans le vide. Tu te réveilles bon matin, oye ofungoli chaîne na yo to mpe page na yo nini, obandi ofinga no Sila dans le vide. Cher ami, dans le vide obandi ofinga Sila. Parce que osila yango oyo ozofinga bato, soki batali yo, batali esila, bomona écart ya niveau eza makasi entre yo na Sila. Eya lokwa sanza na moi ekokutanaka te. Botia no baj'aime, s'il vous plaît, cher ami. Botia baj'aime ebele, puis partage vidéo oyo na oloba, eza très important. Bato so batali yo, yo moto ofinga Sila, batali sikoyo Sila. Même bato bango bamituna: aofinga Sila wapi? Sila kaka Bisalu o Sila nini? Ekamwisa bato. Sila nini oyo baosala nini, baofinga e bato baba te Sila Bisalu. Soki batali Sila Bisalu, batali yo na individu oyo microbe ozofinga Sila. Même bato baseki yo mbala moko babi oh. Directement les gens ont compris que c'est la jalousie. Bandeko, un moment mpe ye soki oza no jalouse ya mutu to oza motema mabe envers mutu, c'est pas important ou ezaki nini te oya nango kobimisa yango kaka boye. Tout le monde doit comprendre que tu es jalouse de Sila, tu n'as jamais aimé Sila, oza na baproblème na Sila. Non, on doit éviter ça, s'il vous plaît. Il faut totika et bon matin tu te réveilles comme ça, bandini kofingaka mutu dans le vide. Ngai fo nayoka soni, hein. Boyebi nga soki nayaka kopupola Bellevue, parce que Bellevue batindaka bato na ye bafinga Sila, bafinga nga. Yango ngai nayaka kofinga Bellevue. So ezalaki Bellevue atinda bato ne bafinga nga, nanga nafinga Bellevue te, mpo na nga nayoka soni. Yango Bellevue yango banda na banda kofinga ye, atiaka nga ta te na nga nakanga monoko, navandi kimia. Mais Bellevue atiaka nga ka preuve ane. Bellevue atongaka nga, so avandi atongaka nga makasi. Babengaka nga motu mosusu, babenga dernièrement motu moko abengaka mavandi ya Bellevue. Bellevue atonga nga, so nakenda wapi? Hey, mwana wana akenda wapi? Yango bamosusu eza hey, kosala boye hey, ye mpe hey, mwana nosukisanga motema, atonga nga. Donc veut dire que na dérangeaka ye, atongaka nga. Yango mpe nayaka na fingi ye. Mais sikoyo moto oko asila bato osila avandaka na bango, boya kolobela biso. Est ce que sila esi asita nkombo ya microbe? Mpo nga nayoka kilo kociter nkombo na ye. Ngai vraiment, moto namonaka fingaka Sila aza na niveau asila te. Je peux jamais citer son nom. Ndeti ye oyo bino boyebi microbe wana, ngai nakociter nkombo na ye te, mpo aza microbe. Sila atikala jamais kovanda kobeta lisolo ya microbe. Sila atikala jamais kovanda koseka microbe. Akipaka yo te, yaya. Basonaka na motu akipaka yo. Nayebi so bena bi. Ngai nafingaka Belvi mpo Belvi atongaka nga, akipaka nga. Nafingaka Marina mpo Marina atangaka nkombo na nga, akipaka ngai. Nafingaka Mamilo moseka mpo bakipaka nga. Hey, yo mwana afingaka bango, mais so moto abetanga kaka na ofinge te. Exemple yaka, napesaka exemple mo neti navandi boye na bandi ofinga, nayeba bino Aziza no nandi ofinga Aziza, seke motu na ye ebebi. Même bato mokili baotuna ngo ofinga Aziza, Aziza asali oni? Yaya, bofingaka bato na raison, s'il vous plaît. Oya kofinga motu te ka tu te réveille mo mato oyo bandi ofinga no motu. Non, non, yaya, eya nango important te. Neti ngai nayebaka te, banda bwandi ofinga mpe Sila banda 2000 soki mpe combien ti lelo, namoni injure asika eyebakisama te. Ezaka Sila makolo soso, Sila elongi baride, Sila tai mabe, Sila abotaka te, Sila aza na mobali te, abalaka te. Ah! Ah! Okindoki te. Jusque là injure ya sika eza te. Boya kofinga ye injure ya 2024 ya sika. Ebele biloko ezalaka ta nzoto ya Sila, bokofinga yango te. Bino bokangamaka baride, makolo soso, abotaka te, abalaka te. Eh, yaya, wana omoni nga sikoyo nasekaka bino. So ofingi Sila, boka na expliquer bino ya bakuki tia bajeme. So obi Sila abotaka te, Belvi abotaka te, Xila abotaka te, tokei. Soki olobi Sila elongi baride, bongo Xila akomeli biso koko, soit disant aza na 40 ans. Sila sikoyo aza na 50 ans, azaka na ride apamba kodasa misu, mais elongi no ekomi ya koko te, veillure te. Toke na Bellevue, yoka, bengelanga microbe na expliquer ye. Microbe yaka, soki ofingi Sila, olobi Sila tai mabe te ya soso, bongo Bellevue azalaka likolo monene na litama. Bellevue azobima 3 matama. Ngai nayebi ke litama ezalaka mibale, mais Bellevue akomi nango 3 ya kingo, ya ya mipanzi awa, 3 matama oyo Bellevue akomi nango. Yaya, e ofinga Sila sikoyo, ngai naoseka mpo naomona badefo oyo ozofingela Sila eya na nzoto ya bato oyo odefandaka soi disant. Yo ofinga Sila makambo ya sika ko ofinga Sila makambo ya sika, bainjure tout oyo bofinga Sila déjà toyoka yango, toyoka yango déjà. Babakuku tosenketaka te. Ngai moso moto afingi Sila abotaka te, eh! Yaya, nakos'inquiéter na nini? Osila aa na mobali te, etula abalaka te, nakos'inquiéter na nini? Mpo eza injure ya sika te. Babanda kofinga Sila yango lelo te. Banda banda ofinga sila abotaka te, abalaka te, tula sikoyo yanga neti nini oyo eshocking epesanga tension. Olie namela yanga ata mai nanga malili na bino omela te mpo na yoka susi ne baofinga sila abalaka te, abotaka te. Ande ye moko na théâtre Belve ya biso ata poussière oyo abota, Uxila ya biso ata poussière oyo abota, moto oyo mwa dina tokondima mwa de poussière ne baza bongo ya Belvi na Uxile ba poussière nango babota baza wapi? Bana bango basimbi bamelisa mabele baza wapi? Ah, botika biso tovanda ko ye microbe injure asika eza te, pardon. Ye luka injure ebi tovanda mpenza na life na ofinga sila nakotaki mpenza omona mpe kombolaka mpenza nakotaki mpenza navandi mpe naumela kuna nasala ba 30 minutes aba bacook tia ba j'aime nasala mpenza ba 30 minutes nayoki no to mosu aloba eloko ya sika. Aya naloba mpenza bongo nayoba peut-être ina injure sika nayoki no sikoyo bandi navandi 30 minutes na nayokaka sila botaka te, sila makososo, sila baride si ah! Ah! Si mais est-ce que en tout cas moi nga aseka bino, est-ce que vous êtes sûr? Ben jure bino ofinga sila eko blesser ba bakouk eloko efingama kala ya eya toa na 2024. Luka injure bien, benjure sika ebele neti nga na obi Belvi na 3 matama oyo matama na nzoto moto ezalaka mibale, Belvi 3 vitamine. Belvi omela tani esali eliko monene aseko mokie azalaka mpe na nsima te plaka lokwa asila ye Belvi yango ye efinga injure sika ko benjure sika ya te. Botika biso tovanda. Sila omoni mafinga na bino esala sila abima meilleur, benjure na bino etombola nkombo ya sila. Boyebisanga bato bamoni kaka tolali na ntongo mobe motu moko alamika ando finga nde sila o bato mfu babituna ti ofingele problème. Ah, da tomesana eh. Bino ekoma bongo olamuki na ntongo ofinga sila tobi nini déjà tomesa, excusez, olamuki mpenza na ntongo ofinga sila torépondre mpenza a film oyo totala yango déjà efekta bino ta bacook toyebi mpenza film oyo da totala yango toyebi mpe esuka déjà totala bafilm nyonso bosalela biso yo ofingaka sila. Donc ngani naza boye jusque là naozela nga injure ya sika oyo ekoblesser biso makasi. So totali boye tokolela i afingi sila mabe. Ah! Kaka botaka te, sila baridi, sila makolo soso, sila tai te, sila nini nini. Ah, wana ekota ebima ekota trop na vie ekoma sika kobima. Tala nabosanaka te sila ayebisanga na cinquantenaire abi bolokoko so baofinga nga nazwaka clim na nga natia yango na 16 nabengi mama na nga neti nga azalaka ma Monique awa eh? Exemple ma Monique yelanga nini, ma Monique salelanga boye nalia, ma Monique elinga na lie malili ebeta nga natie makolo na mesa naofina telefone elengi ngo nayokaka ta ma Monique nakuta ndimi wi mama. Eh, je vous dis franchement sila ayebisanga bongo abi nayokaka elengi parce que yo ero ofinga sila yoka ta sila aza ya sila avandi mpenza nde avandi aexplikanga parce que yo obanda ofinga yo na sila nani azotoka yo na sila nani azosouffrir yo na sila nani azomona pasi. Non, non, j'ai pas appelé maman, je travaille. Yo na sila parce que nani azosouffrir? Donc bato baota mpenza na sa moyo oyo sila aza bien aokumba sila ndenge aza bamemake na babenga yango na range et puis aa na mutuka moko te aa na mituka bamemake na range appartement sila okrake ntina koya kolobaki appartement natikaka mambo appartement ya sila e ya microbe evanda hein? Luka injure sika, pardon, s'il vous plaît. Bandeko bosololaka na ye eh? Boyebisi bainjure wana toyoki yango trop, towana besoin injure sika. Ah, ngai alembi nanga bainjure wana. En tout cas ngai omoni ngani mbomuti na ye nazanga pose noki na motema mpasi te. Je suis fatigué de ça. Toluka bainjure mosusu, totalela mams na biso makambo mosusu, s'il vous plaît, hein, s'il vous plaît. Totalela mams makambo mosusu, hein? Toluka bainjure sika bainjure wana eh, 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 efingama trop tokomakase efingama esila bozala tano bafoto. Tala mwasi, tala mwasi, mwasi ya Louis Vuitton ye mwasi ya ba H&M ya bazara mwasi ya ba griffe tu na mokili sila. Mwasi azolata, azodégage. Ebele boyebi biso, bobike biso toza mbongo, so toyebi te tokolata, mais bolata, bolataka te. Pourquoi? Yango ezelaka bino badépression neti microbe asali dépression na nkombo asila, mpo olamuki noko atongo nde ofinga motu, dépression directement osali dans le vide. Tala badépression ndenge esala bino. Badépression ekomesa bino bobundisa bana bato. Badépression ekomesa bino boya na télévision, boyanda ofinga bana bato. Dépression, oh, bomoni hein? Yango na vie, faut ozala na mosala. Ezalaka lokwa asila, tu te réveilles bon matin, tu sors, oke oluka mbongo. E français yango na vie, onanga alakisi nga français awa, bon matin boye. Les abakour sable bon formidable. E na ndenge mabe ti natunika, ndanga alakisi nga français un bon matin, mpo bandenge bandeka, tu te réveilles un bon matin, un bon matin. Ah, pardon, boluka biso injure asika. En tout cas, cher ami, bos'inquiétaka na bino te. So baofinga sila, bos'inquiétaka na bino te. Baosa te, tozalaka pose, calme. Bobengaka biso te, botindelaka biso ya message, boloko te, bofi te. Yaya nga, mafinga ya sila ekoma bilei na nga. Ofingi sila, nazwi boule mwa fufu, esili. Po oyo so afingisi ya deuxième émission, nalie su deuxième boule, po vitamine na bazoto na biso. Bakuku bainjure asila parce que toyoka yango trop, tokomi kase, toyoki yango trop. Toza na besoin ke moto aye na injure ya sika mpenza, afingi sila, eblesse mpenza. Bakuku atali video, baolela, mais jusque na moi nanga bakuku moko olela na ye te. To na biso calme, très calme. Tension ça va, glycémie nini esu kuna. Ah, bosilamaka na nkombo asila, pardon, na ndenge mabe te, n'est-ce pas? Bien, bosilama na nkombo asila. Bisous là-bas, bolokoko.